Premièrement, on a annonce voilà, et puis voilà donc c'est ils ont monté Zélande depuis kala tono Zélande et puis les gens koki de garde visa moko dimanche au biso tout ba bleu blanc donc et blanc blanc plutôt tozala wana et quand j'ai le banda bato babi ke Fally Ipupa aza sur na succès te yango wana ake pona ne municipal ya Bandal par rapport ya grandeur. Mon frère, il faut être clair. Il faut être clair en fait. Depuis 2006 ti lelo moto akanga actualité c'est Fally Ipupa. Mais faut ozala libomo olobaki non Fally Ipupa wana na succès te. Oyo asuka. Eh. Ah, ba warrior, ba warrior baosomba, baosomba vraiment ba polo bomona bilamba pembe ndenge ezotunama makasi nayebisa bino bomoni déjà bandeko mo baototuna déjà soki oyo combien toza déjà awa wana oloba noka mpo omoni caméra to ozoba vraiment makambo solo bilamba pembe ezotekama vraiment mais tomoni bapembe pembe mosusu evandi awa oyo ezalaki ya kala to oyo ekoti lelo to oyo naekoti mosusu ekoti lelo yango ta ndeko ateka te naye nde koluka ba short ya pembe mpo na concert ya Fally Ipupa le Cap de Merveille ya le 27. Ah, moto te ndenge ke succès eza su te akomi na suka yango akediembela kuna te wana yana yango fair play mpo da tosala esengeli yana fair play tosalaka mpo oyo nyonso da tosali tosala deya donc toza na miniti oyo toforce te ekomi lokola toyaki bana mike tokoli motu soki akomeli autaka kaka na moke akomi kokoba azonga zuma moke alokola ndenge afali donc tosali nyonso tosengeli tosala da tosali. Na sens nini moto l'homme sage voit le mal de loin et il se cache. Si, si. Oyebi so otali conseil ya martyr aboma bato donc plutôt ebomisaka bato par rapport ya étouffement mais ekoma ntina makambo ya justice l'état akota makambo oyo abimisa ye bambongo. C'est moi dollar soba oyo boyokaka dollar soba na ntina ateka bilamba bien ngai nalatisaka bato ebele nalatisaka baartiste loka oyo short ya Balmain po azwi ya pembe akokende nango conseil eza short ya Balmain acomprendre nouveauté soki okoti na internet omona Balmain aza na temps. Babi ya sika eye nini eye Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Ma copine omoni kando s'abonner na nzoto ya Ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko batini afuta kwa ta chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a le roi rouge, ting ting, to s'abonner na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, suprême, yonde makam. Bon, mon abagag, ba film, ba émission, biloko buzoba, na biloko bien, kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, au petit Greatness Congo TV. Au moins à droite, ba commune anglais souscrire. Na français, ba komaka s'abonner. Depuis que nous s'abonner, na s'abonner. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Nathan aéroport. Où nous, tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatness Congo TV. Abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Ouais, moi, chers internautes, et bienvenue dans votre émission Correct News, présentée par moi, Gistimi Correct, dans votre chaîne Greetings Congo Télévision. J'ai le réel plaisir ya koyeba ke boze belé en ce net moment bolanda biso kane na senga na bino ba bazuli bako ata biso moko liboso. En tout cas bozangisa te ko s'abonner, ko commenter, ko liker, ko partager. Bokomisa vraiment chaîne oyo monene, esala en sorte que tomemelaka bino bainformation ya solo et surtout na temps réel. Na susi wana koluka kopesa bino le meilleur de biso et puis ya koluka korendre l'utile à l'agréable, tokiti bongo awa epai wapi bawarriors babengaki biso depuis lobi, babande lobi ya hier, babande déjà kodéranger biso par rapport ya annonce oyo leader na bango, warrior suprême na bango, annonçaki ke aza na concert oyo akobeta na municipal ya Bandal na compte ya 10 ans ya fondation Fally Ipupa. Wapi bawarrior badéranger biso, tozalaki na baprogramme ebele mais bakati biso baprogramme mpo tokita. Tomoni déjà bavideo mosusu oyo ebandaki déjà kocircule na internet, wapi bawarrior bazonika déjà bilamba, bawarrior bazosala déjà, bazobongisa déjà tenue na bango ya pembe pembe. Yango bawarrior babengi biso tokita awa epai wapi bazodémontre biso. So déjà na bina na nosango avant ekosala déjà mabe, epesa vraiment beauté émission te. Epai wapi baza na ba basecret na bango par rapport ya dress code oyo leader na bango, aigle suprême na bango, apesaki ke droit d'entrée eza te, eza kaka pembe pembe. Bawarrior yango babengi nga nakita awa. Nayebi yebi mpenza te soki bazobombela biso nini, mais avant tuna koyetisa bango na plateau na biso, je dis comme ça un grand merci na mane na Dallas, cuisinière ya Nzambe mami. En tout cas mama, merci mpona nyonso osala mpona ngai. Mama Ariane Moulangu, mama, mama, mama sociale plutôt, en tout cas mama, merci. Nabosani te mon vieux Yannick Ni à Rombox, Yannick Ni à Rombox, en tout cas l'homme des actions concrètes, Yannick Ni à Rombox, en tout cas bambote na namoni bongo mon vieux Sele Mukoku, en tout cas bambote na mon vieux Sele Mukoku, bambote na yo. Pourquoi pas dire un grand bonjour na mon vieux Junior Bafana Bafana, mon vieux Junior Bafana Bafana, en tout cas mbote na yo. Soki toza déjà même langage na Montréal, Nazir okoki déjà kofongola mpo bachers internautes bamona déjà bawarrior et puis badécouvrir nini oyo bawarrior babombeli bango. Okotisa déjà bawarrior na kati ya plateau. Soki toza déjà même langage na Montréal, Nazir okoki déjà kofongola mpo bachers internautes bamona bawarrior et puis badécouvrir eloko nini oyo bawarrior babombeli bango. Merci, bonjour. Oui, bonjour, correct. Boni santé? Ouais, tranquille na yo ndeko. Ouais, kimia, Dieu fait grâce. En tout cas bapele na bino, tokoki kokanga motema te, yango tosala effort, tosala descente awa. Problème nini lisusu bodérangele biso makasi boye? Benga to déjà to annoncé sous vu que Fally ou pas Cap la merveille pour l'annonce, quand on le mingi pour l'annonce quoi. Ah, pour l'annonce il y a concert. 13 codes, il y a les 27 au gars dimanche, donc ça va inda mabe quoi. Ça va inda mabe. To rappeler bato mwa moke, Fally Ipupa annonçaka auparavant ke obeta concert moko boye les na nini, concert public na Kinshasa, et puis tokomona après ça publication moko esalamaki wana ya les six oyo to abetama a ya francophonie. Et après wana Fally Ipupa abetaki so concert wana te. Et Fally Ipupa, toza surpris, lobi annonce biso concert ya le 27 na municipal ya Palais du Peuple. Ntango na oyamba esango wana, esalaki yo ndenge nini? Vraiment, c'était vraiment un grand plaisir. Et non, c'est Aigle Suprême qui a livré biso concert mon public. Oh, ils ont déjà moi promettait biso déjà makala. Promettait biso que non d'ici là bientôt ça biso le mois photo qui est na arena. Oui. Donc c'est un peu ça. Et hier j'étais un peu naki surpris lobi na contrat réseau na mon annonce au moment que non veut obeta le 27 na municipal à Bandal. Vraiment, pour moi, je veux dire, c'était moi, ça m'a fait vraiment un grand plaisir, hein. Quand même on a annonce voilà et puis voilà, donc c'est ils ont tono Zélande depuis kala, tono Zélande et puis les gens koki de garde ezaka moko dimanche oyo biso tout bawarrior bleu blanc, donc blanc blanc plutôt, tozala wana. Eh, mais est ce que par rapport ya grandeur ya Fally Ipupa, municipal ya Masina wana, est ce que eza suffisant plutôt? Ah, bo excuse ngai na rectifier, municipal ya Bandal wana, est ce que ezala suffisant mpo eyamba foule wana ekoya wana, bien que eza nini? Non, arrêtez les choses. Bon, mpo na ngai, le vieux en question, faut attendre awa moni terrain eza monene makasi oyo akei ata je peux ata 120 000 personnes oyo akei na terrain. Bon, nayebi te, eza ye kaka moto amoni, amoni ke non, donc ya baprogramme ye moko ndenge amipeselaki yango nde asedécidaki atiango kuna. Mais mpo na ngai, nasepeli nde feza mwa libulu, biso tobuka yango ma bien bien tellement fait que non, préféré atiango na Bandal. C'est pas grave, ça dérange pas malgré tout. Municipal wana mona ndenge ebukana veke eza mokie, biso bozalaka batia baécran géant libanda. Bato babike. Fally Ipupa aza su na succès te, yango wana ake mpona ne municipal ya Bandal par rapport ya grandeur. Mon frère, Nabi, il faut être clair. Il faut être clair en fait. Depuis 2006, si le l'homme t'a actualité, c'est Fally Ipupa. Mais faut aller bon monde, parce que non, Fally Ipupa, on a un succès. Hein? Récemment, bato mis album dans moi. Album bête. Donc, faut jusqu'à présent, on bat rare record. Nabi n'a raté moi. Balinga mouton tendeni. Asa ni na ma sala bango. Congolais, Congolais ni mané en bouté. Non, déjà moi je me pose des questions. Pourquoi le roi mouton ça m'a bien le roi Fally bon? Parce que oui, non non pour faut remonter moi, bega pour il est. Ba bien koké ko beta na municipal ya Masina te za moke. Le roi moni ke succès za te aza su na nini te, yango akiti ti na niveau ne po akoti na wana eza occasion asali ba warrior na ye et puis pour la 10e anniversaire ya fondation. Fondation, Fally Ipupa. Yango na ntango na Bandal vike pas na Bandal. Yango ntango na Bandal, donc eza le grave te. Nous les warriors il y a un juge tozala wana les jours c'est pas grave. Donc c'est notre warrior suprême, donc c'est un peu ça. C'est un peu ça vraiment. Tomoni mpe bandeko mosusu déjà babandi déjà kose préparer par rapport à bilamba. Alobi bavideo ecircule, tomoni ndeko moko atiaki bilamba na mai, abandaki kozala courage ya onika yango te, abi aniki yango kaka mpona makambo ya dimanche. Ah, koto bino sikoyo boopréparé ndenge nini mpona dress code? Donc annonce epesa mona kutu, donc concert eza dimanche. Eza dimanche. Genre 4 jours après, mais yebisa yo ndenge tobuka bord wana te, ah, mpona dress code. Nazonga moke par rapport obi 3 jours en avance Fally, par rapport ya délai, mpo toyebi ke baconcert wana ezalaka bakoannonce yango un mois en avance, mais yasali yango kaka 3 jours avant à annoncer à annoncer concert. Po akisi na nayeke non so annonce kaka bitu ozala totondisa donc concert eza donc même pas une semaine, toyaki asupprime yango toyebi ete Lobi déjà ezalaki jeudi, vendredi, samedi, dimanche concert mbaa moko. Toyaki lo mwa asibi yango kepe obeta dimanche, on comprend te tobuka wana. Donc nous les warriors, on est connectés, donc tout ça, tout wana partout, tout ça wana, tout ça mpona kolanda bainformation tout ya Fally, concert mamu tout, tout ça wana donc. Mais par rapport ya nini, par rapport à te droit d'entrée te, abika ya mutu na mutu oyo akota alataka ya pembe pembe, tout ça, on s'est préparé ndeni? Eza lokola moto aye na fête, ese na fête bapesa bango susu bainvitation, soki oyo na badroit d'entrée, soki na fête eza en cadre ya anniversaire ya 10e anniversaire ya fondation na ye. Yango asali biso grande surprise quoi. Yango atie biso, atie yango gratuit. C'est pas dit que nyonso atie yango gratuit nde eza mission moko soki local soki, ah non. Bon, c'est pas ça. Tobeta Wembley, tobeta Arena, donc kuna kuna ofele raté. Kuna ofele raté, kuna bon, tu vois, donc c'est un peu ça. Mais voilà, c'est pour ça c'est plutôt warrior. Il y a que non, c'est pas incapable, il y a aussi ofele c'est bien. So il y a mon beto qui donc et puis bon marché qui non peut marcher bon et puis voilà, donc c'est un peu ça. Par rapport ya habillement, tout le monde déjà bandeko ba se préparer, ba somba bilamba, bazo bongisa bilamba, bino bo se préparer ndeni na kana bino? Non, quand ils veulent, bleu, blanc, blanc. Donc, on n'a pas vraiment continué à quand aigle buggy, quand ils respecter vraiment. Donc, c'est un peu ça. Master, moi, c'est ma caméra, a signalé qu'on dirait, yo peut faire, autant surprise, on somba bilamba, la vie. C'est juste là-bas. Non, sommes on m'a sur na biso caméra. Ko déplacer na bité Nazir toko toko se déplacer. Toko se déplacer en tout cas vraiment jamais pardon, pardon, avant dit jamais vu, dit jamais vu mbali boso to mona ba warrior babengi biso par rapport à dress code oyo esenga leader nani Fally mpo basengi bango, babengi biso tokita sur le terrain, tomona ndenge bazosala achat ya babilamba ya pembe. Donc du jamais vu, du jamais vu, du jamais vu. Oyinda mabe Montréal, soki toza même langage, to marché déjà po tokee ti kuna place baoteka bilamba, asomba bilamba vraiment na Emonani wana seka. Ouais, nde totali koyebisa bino du jamais vu, mbala liboso tomona leader moko boye apesi dress code par rapport ya événement ne, par rapport ya concert oyo aza nango. Bawarrior, bafanatique ne plutôt base mobiliser makasi boye. Nde nayebisa bino ke bawarrior ya Njili awa babengi biso awa, toza précisément na Sainte Thérèse. Babengi biso awa place wapi baosala vraiment achat ya bapolo na bango, achat ya babilamba baolata dimanche oyo na municipal ya Bandal. Même Montréal, pusana pusana vraiment mpo tosilisa tembe, tota mpe ya solo aosomba to aosomba te, mpo tokende na video oyo ntina suka. Topusana na biso déjà, topusana déjà awa, tomona ndeko aye kosomba bilamba awa. Ndeko, bonjour. Oyo wapi? Oyo asuka. Aya bawarrior, bawarrior baosomba, baosomba vraiment bapolo. Bomona bilamba pembe ndenge ezotunama makasi. Nayebisa bino, bomoni déjà bandeko mo bauti otuna déjà oyo combien. Toza déjà awa, ndeko, nazwa micro, yo opona déjà elamba na yo, opona déjà yo, zwa elamba na yo ya choix na yo oyo ozwa awa. Toyotika ye awa asomba polo. C'est bon déjà pour ça. Polo pembe oyo ozwi déjà mpo babe pembe pembe hein. Pour toi, c'est quoi moko pembe pembe quoi. Kezo bato bayokanisa lokola ndeti Eh non. ndeti osomba na yo te. Ah, t'es designer, bon, ça, on déjà, tiens, on sachet. C'est combien déjà? Ouais, baprix tobomba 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 prix. Ouais. Tobomba tobomba prix. Ndeko oteka otiela biso na na nini, otiela biso na sachet. Ah ouais. Pantalon pembe eza te. Je crois aux en 4. Donc du jamais vu à bawarrior babengi biso to filmer nde baosomba babilamba na bango déjà. Ouais, ça va être chaud, ça va être chaud. Hein. Ouais, ouais. Bato monde mpe bato mosusu babi déjà batiela Fally Ipupa libaya. Toki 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 fuite mwa bondre. Bazelaka badembela te. Toki te babetaka na terrain. Maintenant tomama toboyi eloko wana. Ouais, eza Bazilo 32. Ouais, kitoko tomoni wapi déjà warrior abengi biso awa ayasomba bilamba bakangele déjà en attendant babongisaka pantalon ya pembe kuna mpona pembe pembe ndenge basengaki bango ne pas manquer quoi. Toujours. Le 27 oyo eyinda mabe. Tozala mosusu badembela biso nde badembela na francophonie. Mais toyoki mpe le 27 yango awa on dirait leader moko mpe kaka ya monene na mboka na biso abiye mpo abeta awa na wana nini. ma toboyi, wana ma toboyi vraiment biso njili la tiango quoi, toboyi wana ma toboyi quoi. To tofula bayuma te quoi. Toujours. En tout cas tovanda comme ça bakangisele bilamba tozwa mpe bandeko mosusu oyo mpe baza na posa koloba. En tout cas to poursuivre interview na biso babengi biso su na maison mo ndeka toleka na biso kutu ba warrior mosusu bazalaki pembeni wana babengi biso yango toye awa tosolola na bango par rapport ya concert oyo Fally Ipupa abeta le 27 awa. Ba warrior babengi biso baza mpe na makambo ya koloba par rapport ya maison na bango awa. Toza précisément na terrain ya 6 na Njuli na Sainte Thérèse. Toza vraiment wana wapi tosola mpe na bandeko Montréal opusana déjà to questionner ndeko oyo aza awa. Ndeko okoki kopusana boye. Bonjour ndeko. Bonjour. Ouais, kombo nani bato baolanda awa? Obed. Obed. Obed, ba tozwi mwa bapele ebele par rapport ya concert oyo Fally Ipupa obeta le 27 awa, oyo apesaki mot d'ordre na ye ke bato baoya na concert wana, bawarrior na ye, balata pembe pembe. Est ce que c'est vrai ke na maison awa nde boza boye bilamba pembe komo otekama makasi depuis Fally Ipupa apesa ye mot d'ordre na ye? Bilamba pembe moto etekama pe mingi. Eza ya solo? Eza ya solo. Wana oloba noka mpo omoni caméra to ozoba vraiment makambo ya solo? Makambo ya solo. Bilamba pembe ezotekama vraiment? Vraiment. Mais tomoni bapembe pembe mosusu evandi awa, oyo ezalaki ya kala to oyo ekoti lelo to oyo na Mosusu ekete? ekoti. Mosusu ekoti lelo hein? En tout cas ye moko auti otémoigne yango awa, ye nde moto aza moto azoteka awa, alobi ke depuis Fally Ipupa apesaki mot d'ordre ya pembe pembe na concert na ye wana, bilamba ya pembe pembe ekomi kotekama makasi vraiment. Bilamba pembe pembe ezotekama yaya yo kota yo kotaka mba. Ouais, bilamba pembe pembe ezotekama vraiment makasi. Toza awa na maison na ye awa, tomoni mpe déjà bandeko mosusu awa bazopusana déjà bakota na maison awa. Ndeko, bonjour hein? Bonjour. Bonne santé. Santé bien. Bandeko baolando a kombo nani? Kombo nanga Patrick, artiste Patrick de Panama. Artiste Patrick de Panama. Tomoni mpo okota awa na maison awa, oyo otala ndeko azoteka ou bien oyo osala ni kati na maison awa? Te, naotala ndeko ateka te, naye nde koluka ba short ya pembe mpona concert ya Fally Ipupa le Cap de Merveille ya le 27. Oh, oyo oluka short ya pembe? Ya pembe. Mpona concert? Ya concert. Oh, est ce que eza vraiment mambo ya solo ke bilamba pembe komo otekama makasi? Ya solo mpena, eza ya solo mpena, bilamba pembe etekama fort. Tozela yango mpena le 27, tozela yango. Oyebisi nga mpe ke yo mpo oza artiste, nayebi te oyembaka, osalaka nini? Ayembaka na artiste. Ah, yo mpo oza artiste? Ah. Seke yo mpe na concert wana Fally Ipupa ozala? Ah, na ozanga te nga mo. Ozala ozanga te? Ozanga En tout cas ndeko, osala choix na yo par rapport ya elamba na yo ya pembe uti osomba. Tobo todérange, excuse biso, peut-être osatande te ke tokoti na caméra opona elamba na yo, biso tokocontinue mosala na biso. Ah, c'est bon. En tout cas bandeko, makambo oyo tozoloba ekomi vraiment ya solo, ekomi vraiment ya solo. Namoni mpe ndeko motu awa akota alingi osomba. Ndeko, bonjour hein? Yo mpo osomba elamba, elamba pembe? Ya pembe kaka. Oyo eza ya makambo no mosusu oyo to eza kaka makambo ya concert? Mpo na dimanche toza na bandali wana taki Fally du Cap Aigle. Mais bandali wana babike bandali wana municipal wana eza moke. Fally Ipupa aza su na moto te, yango akediembela municipal ya bandali. Yo koloba nini par là? Ah, moto te ndeni? Ke succès eza su te, akomi na suka, yango akediembela kuna. Te, wana ya nango fair play mpo da tosala. Wana eza nini? Ya na fair play tosalaka mpo oyo nyonso da tosali tosala deya. Donc toza so na miniti oyo toforce te. Ekomi lokola toyaki bana mike, tokoli. Mutu soki akomeli, autaka kaka na moke, akomi kokoba, azonga zu mwa moke, alokola ndenge afali. Donc tosali nyonso tosengeli tosala, da tosali, toforce. Mais toyoki onire artiste moko mpe ya mboka na biso atika le 27 wana awa na terrain ya Sainte Thérèse. Okoloba nini mpona wana? Ah, ye moto ayeba, ye moto ayeba. Atieli neti Fally Ipupa libaya. Ah te, wana esimba ta, esimba ta. Libaya wana nzembo nini mpe na relation nini? Esimba te. Esimba te. Donc ndeko, yo mpona polo na yo? Da natikeli alar na yo, nayedi akozwa. Ah, donc otikaki déjà mbongo, oyende kozwa polo sikoyo? Yango wana bina. Ah, en tout cas makambo oyo nayebisa bino, du jamais vu. Fally Ipupa kaka moto aosala yango. Donc du jamais vu, leader moko bapesi dress code par rapport ya habillement, ndenge bato baolata. Tomoni mpe bato na ye, bawarrior na ye, baza mobilisé, mobilisé, bazoya ntina bamaison d'habillement, basomba bilamba. Et puis na rappele bino, olobi? Tozali aigle, continue koloba. Donc du jamais vu, mbala liboso ondire tomona eloko moko ya bongo ke bato babengi biso, bazosomba bilamba. Donc toya vraiment na caméra, tomona ndenge baosala achat ya babilamba na bango ya pembe pembe. Ndeko alobi ke municipal ya Bandal wana ezalaki nango, eza nango kaka mpona fair play, par rapport nde bato babake Fally Ipupa asili, asili te, ezaka mpona fair play nde asali bango. Asepelisa donc komi na wuta ya nde biso moto osengi yango mpo abeta nde na bana Bandal na biso mpe lokwa toa banjilwa, toaka eloko moko, toa bana Congo, eya kosila te. Baa nde maboma, bato balobako biso tozalaka aigle, aigle otikala aigle. Martyr yango wana oyo atondisa te, me totondisaki, toa partout, tobeta partout, bacôte d'Ivoire, donc mboka nini tobetisi, tobeta deya partout. Toza wana mpo tosomba bachance ya pembe. Dimanche biso wana toke masolo, oyo akolala lali, oyo akotikala atika. Mais ndenge omonela municipal wana 15 heures wana déjà, omona wana dimanche nini? Ah, martyr kuda 10 heures eyaki deya plein bosco municipal wana. Donc namoni deya ba 8 heures deya tara municipal, 8 heures ezala deya craqué. So basenga toluka su commune na monene, tobandela yango, tokoya susu. So osengi mpe Njili, tokoya mpe su na Njili. Toza wana. En tout cas, tozo continuer vraiment interview na biso. Place wapi tokokita, tosala descente place nyonso bawarrior babengaki biso, basala baachat ya babiloko ya bilamba na bango ya pembe. Tozokita vraiment wana. Merci mpona assistance, Gistimaili Mbungu Lwam, papa na Giston. En tout cas merci mpona assistance, Jordi Kinkela, papa na Liam Floris Mbidi Goga ya PM, Richer Makens, Richi Vava, Jonathan Bafengo 6 étoiles, Jonathan Lumingu maître. En tout cas merci na bino mpona confiance oyo bozo réitérer toujours. Et pas masa na pas masa na bino abosani, apesi kombo te, apesi kombo te. Warrior, olobi kombo nani? Ah, nga Bodi Kitobola. Bodi Kitobola, en tout cas. Bodi Kitobola, soki na centre so tuni kombo wana, bolakisa nga makambo. En tout cas plaisir à trop, merci pour l'appel nde bobengaki biso, tosala vraiment descente oyo esali vraiment kitoko. Montréal Nazir, to baluka, tokende lisusu na maison na bisika bawarrior bazali, bisika babengaki biso. Ouais, merci vraiment na bandeko baolanda biso libanda mboka. Je dis comme ça un grand merci na warrior ya monene aza libanda mboka, Olga Lusimana, Olga Lusimana. En tout cas bambote na biso ekomela bisika ozolanda biso. Et puis nabosani te Arnold A4, Arnold A4, bisika olanda biso libanda mboka. En tout cas merci na osalaka ndenge toyokanaki. En tout cas ekosala vraiment kitoko makasi. Tocontinue interview na biso soki toza même langage na Montréal Nazir, tobalance, tokende mpe bisika bawarrior mosusu bazali wana. Compte wana kaka ndenge topoursuivre interview na biso ya mokolo ya lelo. Tobandaki koleka, mais lokola tozalaki na matos matériel, vu que bato baa na nsima, tomoni mpe ndeko na pharmacie awa abengi biso, ye mpe aza na mambo ya koloba, ye mpe aza warrior, ye mpe na mambo ya koloba. Yango tokoki kopimela motu aza na mambo ya koloba, tokoki kopimela ye micro te, aloba, atalisa makanisi na ye mpa na bino bandeko bolandaka biso. Yango nayebisaka bino, mosala oyo tosalaka ezalaka tellement makasi. Bosabonaka, bokomantaka, bolaikaka, bopartageaka, bopesaka biso vraiment force wana ebanda osala en sorte que prochainement su soki événement moko ezali, tosala su descente moko ya boye, tokita de partout, de partout, de partout. Merci déjà na bandeko oyo batikaka biso te, bacontinue toujours kotala bavideo na biso tokotisaka, bacontinue toujours kopartage bavideo. En tout cas nasengi bino merci. Et puis na bandeko oyo bakutanaka nango kaka boye nde kaka bafil d'actualité edefilaka na koloba ebele te mpona monopoliser parole. Ndeko, bonjour. Bonjour ndeko. Ouais, boni? Oui, kimia. Bandeko baolanda yo, opesa nanu kombo. Kombo eza nani? Kombo na ngai Andrine Sasabi, donc Andrine prénom, nom na ngai Sasabi, poste nom na ngai Mayanga. Tokangi ka Andrine wana po mosusu wana tomoni yango eleki makasi, toya bukala mingu minu plutôt ndeko mpe warrior. Ouais, warrior. Warrior, par rapport ya concert oyo Fally Ipupa aprometaki bato abeta concert public moko na Kinshasa, tozalaki surpris, tomonaki Fally Ipupa annonçaki date ya le 6. Le 6 yango tomoni eke mbilinga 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 ti Fally abeti concert mpe populaire te. Et après ça, touti omona Fally Ipupa kaka journée ya lobi ya hier annonce biso ke aza na concert abeta le 27 awa. Message wana nano oyambi yango ndenge nini etanke warrior? Bon, mpo na ngai na concert le 6, vraiment, premièrement, nakoloba naza fier kozala warrior na sens nini, moto, l'homme sage voit le mal de loin et il se cache. Oyebi, so otali concert ya Martyr, aboma bato, donc plutôt ebomisaka bato par rapport ya étouffement, mais ekóma ntina makambo ya justice, l'état akota makambo oyo abimisa ye bambongo. Yango moni eloko banga basala wana ezalaki juste kosimisa lika touche mpo kotala concert ya Martyr ya Fally. Bagrand frère ne nyonso, ata motu moko asouhaitaki ye bolamu ke non, tosepeli obeta boye, non. Mais tokomonana oyo ya ndeko mosusu, bato bayaki na mopao kutu. J'étais même étonné, papa kozala fier na mwana na ye te, oke soutenir mwana ya motu mosusu, kosoutenir na même mopao asoutenaki grand frère mosusu ke non, otondisa tout ça. Donc cela veut dire, nga koloba mwa moke ke non, ve na mboka na biso alingami te na sens nini, eloko yango asama le 6 wana, yango ozala touche po bato yanga badaye. C'est vrai. Température ya mboka ezali mabe, bato yanga badaye po stade de Martyr na Palais du Peuple eza na distance ya grave te. Toyebi da bandeko wana nde bazalaka ntango bamoni kote yo mo omona na odesix yango nde eleka na stade do bolamu ezalaki te par rapport ya le 28. Donc eloko wana asenga okita Fally. Fally yango moni nasepaki na test abaki abi: "J'ai cédé ma place pour éclairer les autres." Donc ya test moko so bato babaki akimi, nga nasekaki. Donc cela veut dire bazalaki na place te, ye nde acédaki place po aéclairer bango. Nazalaki vraiment na esengo ya koyoka phrase wana. Donc acédaki place po aéclairer, mpo aza, disons, nakobani aza un guide. Guide, oui. Un guide akozala égoïste te. Pdd soki abetaka yango, yango aza mabe makasi po température ya mboka ya mabe. Franchement, température ya mboka ezalaki mabe, surtout bapériode ato bayoka bakidnapping, banini oyo koto bakangi, tout ça, yango azala mabe. Donc esengaka fallait ve acéder. Fallait ve acéder, ve atie le 27 awa na terrain municipal ya Bandal. Conseil na bapesa na vie, ayebaka azala populaire. Conseil opesa na ye, ayeba Conseil na kopesa na Fally Ipupa Dicap, ayebaka azala populaire, popularité na ye. Donc terrain nini atie? Ya municipal ya Masina. Ah, v conseil na bapesa yango vraiment, soki na Martyr bato bakufaki bo wana, na rappeler lo mo histoire mo nayoka na Kikwiti, oyebaka na Kikwiti bato bakufa. Il paraît nde. Na Kikwiti oyoka, il paraît ke ntango otia siloko na Kikwiti te, mpo nini abetaka concert, mwinda ekufa, bato badaya bamire ekweya. Pardon, so mpo na ngai ve nakosouhaite ata même na Sainte Thérèse. Donc wana eza wa demande no moko osenga Fally Ipupa, municipal eza mokie. Municipal eza mokie, municipal na poids na ye, na niveau na ye eza mokie. Ata na Sainte Thérèse so eza gratuit, non, ata na Sainte Thérèse po awa eza si terrain, ata na Sainte Thérèse. Donc omona déjà danger moko boye. Naomona pena mama na danger, po yebake non, oyebi na concert ya Martyr, ntango ebandaki bien, komi na kota suka, babambai banie bal'autre la, po ye abengisaki te ke no bandaki ngandi oyo angaka boya te na baoyo balinganga, baoyo balinganga te boya, bamour ya bonne musique. Après asouhaitaki ke no na baoyo balingaka ngai te boya, baoyo balingaka ye te. Yango moni ti bato bakufaki mpo banda kobamba banie batusa bamasuba, bato baokima wana, baonyata bato oyo wana osimbisa esu touche. Donc mpona oyo municipal wana eza vraiment mokie, mais bato mosusu babika Fally Ipupa aza so na aura te, yango akoki su bastade te, akoki su baplace mo ya minene te, yango akiti ntina municipal. Omoni Fally, donc Fally abimisa chair de poule te, mais Fally atouchaka mitema bato. Olobeli omo wana très important. Fally abimisa chair de poule na motu te, mais atouchaka nde mitema ya bato. Donc moto mosusu akobimisa chair de poule, Eh, mais mais atouche atouche ne motema motema te. te. Chair, donc oyemba na test na bino mibale, mutu mosusu akoyemba bien, mais mutu mosusu azosala batest moko boye ke non, même ayebi oyemba te. Nde balobaka ke non, misu bayebi oyemba te, misu bayebi oyemba. Ye abimisaka chair de poule te, mais atouche nde mitema. Cela veut dire, ntango atouche motema, cela veut dire motema etambola makila, atouche nde donc baproblème oyo ezalaka na vie ya bato. Banda carrière solo kutu te, banda ebandele pa Kofi ti lelo, Fally atouche ya mitema bato, atouche, abimisaka bachair de poule te. En tout cas, tocomprendre ke ozalaki vraiment na makambo ya koloba po bien que ogarde ka fil d'idée wana ya par rapport ya municipal, mais odévoile susu mwa bamakambo moko Kasi boye. yo nakende wana, okende wana, tala so atouchaka mitema, cela veut dire bato balingaka bonne musique bakoya. Ntango moto aotouche motema, cela veut dire faut aluka espace oyo ke non, motu nyonso ntango aoya azala mpe à l'aise. Azala à l'aise. Azala à l'aise. Po lokola nga na municipal, franchement, na kobanga na oya te. Mais soki atie na scène na esika okende, motu nyonso aotelema na kimia, eza c'est bon. Po au moins déjà étouffement ezala kuna. Donc nga tika na rappeler oyo lelo Fally akoya lelo, abi lobi na babeta Martyr, etonda. Ah te, ah te, ah te. Soki Te te, aye lelo, abilobi Martyr. Ndimelanga. Ah, rien. Toyebaki te na ouverture moto afungola nani. Fally. Toyebaki te ke moto afungola Fally, mais ntango to bato baoyoka Fally de ntongo ti 15 ti 14 14 heures, stade ezalaki vide, mais ntango bayoka na Fally moto afungola yango, de 14 à 15 heures stade etondaki. Témoignage wana nayoka pa papa sango alobi yango mpe bajournaliste mingi. Donc nani oyo ya RTC babi bien, bato oyo tu bayeli a bayeli nini oyo te, ouverture te, mais bayeli nde Fally comme donc donc pour prouver maloba na ngai, mutu nyonso tu abandaki kos'attendre, abandaki kozelaka Fally. Si omona mpe bila bimi, mais ntango Fally akotaki, franchement, par l'ambiance oyo ezalaki wana, et chose étonnant, na dernier jour, le 6 wana, bajournaliste français baoloba nini? Babi Congo ezalaka na Fally, donc na Fally Ipupa te, Congo mpe ezalaka na football. Cela veut dire quoi? Tolandaki yango. Congo ezalaka na Fally. Donc bato mpe batia mpe misu na foot, baza misi. Donc tokokeka toujours na Fally, mais Congo ezala na Fally kaka te, mais Congo mpe ezala na foot. Cela veut dire après Fally, c'est le foot. Donc Fally aza premier na se na ye nde football. Wana ngai te, bajournaliste international bango balobaki, donc Fally après foot. Donc to bana na miniti oyo na Congo, Fally aza na concurrent te après Fally, football. Te, aza te. Aza te. Concurrent aza te, po donc otala même na actualité boye, baza te. Baalbum mosusu ebango babima mpona Nyoka Moïse ya na terrain, eyemela baalbum tout. Nyoka Moïse eza na terrain, ezomela baalbum nyonso. Nyoka Moïse, donc eyemela baalbum tout. Esekisaka ntango babake non, vi azokima rumba, akokenda ibe, mais ntango azonga na rumba boye, bino nyonso bokokoka te, mwa te, bosala eloko te, bosala eloko te. Donc Nyoka Moïse na terrain, omoni, donc album oyo nayokaki ngo abima donc na troisième mois, ekomi quatrième mois, ekomi oyo epesa date na poto, donc ebima te. En tout cas, wana wana vraiment tokoluka yo, tokoluka yo, vu que tomoni déjà pharmacie yango, déjà tomoni yo awa déjà. Pharmacie kombo nini? Bosman Pharma. Bosman Pharma. En tout cas, tokoluka yo, tobeta vraiment masolo. Namoni yo obimisa déjà babiloko moko boye, tokoya vraiment tovandela yango ata 30 minutes moko boye, tosolola yango vraiment. Na makambo ebele na conseil mo nakopiaka ave ayebake no aza populaire. Donc conseil oyo Andriane olobaki? Andrine. Andrine, Andrine, pardon na massacre kombo na yo. Conseil oyo Andrine apesi na Fally Ipupa, ayebisi ye: Fally Ipupa, yebaka ke ozalaka populaire. Oza, yebake oza populaire. Oza populaire. Deuxièmement, yebake non, nul n'est prophète chez soi. Donc mutu moko te azala prophète epa na ye. Balingana bango, me basalaka semblant mpe bayebi grandeur no, me basalaka semblant. Stade wana mpo na nga oze te. So obeti yango, omema eso ngambo, omema ngambo, ngambo na yo ezala mosusu ke non. Donc yo mo oyeba tricage nyonso te esalama na mboka, mpo toza na mal organisé. Est ce que so Fally Ipupa na temps oyo moke otikali, mpo lelo toza déjà vendredi, samedi, lobi dimanche, est ce que soki Fally Ipupa ameki kodélocaliser concert wana, alongola yango Bandal, par rapport ya ndenge mpe bato baoréclame, mpo toyambi mpe bandeko mosusu babengaki biso ke nde baosomba bilamba na bango, mpo tenue oyo olatama kuna eza blanc blanc, bandeko babengi biso tofilme bango nde baosomba bilamba na bango. Est ce que soki Fally Ipupa adélocaliser concert wana, elongwe municipal ya Bandal, eye na terrain Sainte Thérèse na journée ya lelo ou bien journée alobi, oza sûr ke foule wana mpe ezala mpe kaka na Sainte Thérèse? Ameka nanu, apesa raison. Ameka wapi ya raison. Esika to ata kuta bindolo toya. Ah, ndolo ya monene. Oh, ata kuta bindolo toya. Espace emonana te. Marti tondima ye te dans l'état bao bakende na retourne yango atalaki grandeur ya marti te mais azalaki trop sire na ye ntango moto azalaka trop sire na ye mpe eza ntango moto amiyebaka oyo ye azali donc soki ameki aomona po oyo esika wana je vous assure que non esimba te bato bapikaka crise mingi na ba étouffement étouffement oui donc ekosimba te esika eza moke makasi mpo na ngai en tout cas merci vraiment nayebi ke tozwa su temps tozwa yo vraiment tosolola obimisa vraiment bamakambo nyonso vraiment nazali nazali donc merci vraiment merci ouais en tout cas tozo continuer interview na biso ya lelo je dis comme ça un grand merci na Merfeli Batanto en tout cas merci mpo na assistance na yo esali nga kitoko makasi Gistimael Mbungulon papa na Giston nabosani te mama présidente Ghislaine Bangu mama présidente Ghislaine Bangu en tout cas charge na bango sala kaka ndenge toyokanaki Exola Kama Kavali Mami Naomi Mandila Mandishu sala kaka ndenge toyokanaki ekosala vraiment kitoko makasi to continuer mpo tokezwa bandeko mosusu oyo bazozela biso na ngambu kuna ka nde toyebisa bino tokomi sikoyo na etape ya suka vraiment ba warrior baleki telema ebele so tobi tozwa bango nyonso tokoka te yango wana Montréal a signalé nga déjà minute ekomi déjà likolo toye awa et place de warrior moko babengaki biso bapesaki biso adresse place wapi baye kopona bilamba na bango donc bango balobaki bilamba na bango ntango baosomba bango fo ezala filme bango bareleve défi moko bakoya susu baconcert na bilamba kala te bando osalaka soki concert dress code epesami bilamba sika wayo mpe asengi asombi whisky ya monene kuna déjà baoprépare déjà Montréal balance kuna warrior déjà asombi zongo zongo vraiment warrior déjà asombi asombi déjà whisky na monene wana déjà eza nyonso wana bomona na baeffet ya le 27 donc toza awa place wapi ndeko topusana tozwa déjà kombo tozwa mpe moins point de vue na ye toyebi ke ayo pona elamba pembe déjà ndeko bonjour micro nango oyo. Oui, bonjour. Ouais. Aujourd'hui. Kombo. Donc, ouais, comme on a Yves Mavambo Vrasia. Donc Warrior ya Njili, toujours attaque. Donc déjà awa donc naza déjà na maison. Awa toza na maison ya dollar. Dollar nde donc awa soki na dollar te okozwa elamba te elamba toujours na dollar. Mais ba warrior dollar. Ba warrior ndenge bosala nde bobengi biso to filme nde bosomba bilamba pembe on dirait boye nde kozela concert moko boye bafali apona mpe teni akoti na pensée na bino ou bien esami ndeni mpo tomona bawario boa motive osomba bilamba pembe moko ozwa idée te. Oui, tobanda ozela yango pena donc banda le jour ya clôture ya francophonie wana donc le 6 wana tobanda ozela yango mais donc ntango dans leader alobi na biso ke ya la popo donc totiango kaka mbala moko totia stop tozeli ntango tomoni abimisi donc lobi ere abimisi biso lobi ezalaki mabe ya mabe donc esengo mona alalai nango donc nayebi te. Est ce que temps oyo Fally Ipupa alobi municipal yana bien que eza moke est ce que aréussi kotondisa yango? Bor wana bor wana ekotonda ata na 6 heures. Aigle kotondisa municipal yana ba 6 heures. Wana eza eloko te pa aigle dans 6 heures etonda mpo nga nalala da na bandal sikoyo ntanga na na njili mais nalala na bandal naolalaka wana donc namela wana banda ntongo ti po butu butu kutu na batongo donc na bano mpena butu na ntongo ti air concert po concert ave banda nga naza déjà wana. Mais bato babika Fally Ipupa succès eza susu te succès eza susu te yango akiti na baniveau bamunicipal akoka su bastade te. Te bamadiembela baleki ebele mpo na nga mpena daa nasalaki yango meme na page na Instagram nasaki ya vie abeta su te akende mbamo batourna libanda abeta lisusu te mpo bamadiembela baleki mais vie asali biso kaka surprise donc nga mpenza nasepeli makasi kobeta na kati na bandali kuna mpo kuna moto ayo adiembela aza te. Est ce que omona mpo dire concert mpe bato bakodiembela yango? Aodiembela yango wapi? Ne par rapport ya date ne fallait le 27 moto mosusu mpe ndenge omonela déjà le 27 mpo toyoki artiste moko alinga abeta awa na Njili awa na terrain Sainte Thérèse. Bon baya obeta nano na briske bongo donc sans Fally baya obeta nano bongo na Njili na liputa wana tobenga yango liputa sans Fally obeta sikoyo bongo odiembela Fally tobeta bongo tondima o baza ebele mela bango totanga bakombo te o liputa o liputa. En tout cas totiki yo osala osala choix elamba na awa na maison dollar dollar na dollar. Awa nga naza na maison dollar nazwa déjà donc Montréal na nga ya pembe ya Versace Montréal tengamisa ya déjà pembe chaussette ya pembe na bougie ya pembe. Donc polono déjà oyo ozwa yango wana tomoni wana. Donc ya minene kaka ya mike te ya minene kaka. Moto aolatisa génération osala mpo bato bazala atieli biso bongo tosani. Choix eza te. Choix eza te. En tout cas, merci vraiment ndeko Yves, totiki yo osala choix na yo. Tomoni mpe ndeko mosusu wana azokɔta déjà, ye mpe fallait aya osomba polo na pembe. Donc toza déjà wana, ndeko aokɔta, ye mpe asomba polo na pembe. Un grand merci na mama sociale, mama Ariane Moulangu mami. En tout cas, merci na nyonso, mama Ariane Moulangu, mama sociale. En tout cas, merci na nyonso. Give Luza, nabosani yo te. Mane na Dallas, cuisinière ya Nzambe, bambote na yo, nabosani yo te. Mon boss Christian Vundilu, mon boss Christian Vundilu, en tout cas, manifeste-toi, mon boss Christian Vundilu, mon boss Christian Vundilu. Nayebi mpo ani nabengi yo ebele bongo. Vraiment, manifeste-toi e osala kitoko makasi. En attendant, tozwa bandeko mosusu mpe bazokɔta déjà mpo basomba babilamba na bango ya pembe. Ouais, tozocontinue kaka. Bawarrior baleki telema ebele na bato ya maison d'habillement, bakomi obenga biso ke babilamba pembe ezomonana soki babilamba pembe bandi déjà kosila. Toza na ndeko mpe awa, aye awa mpo asomba elamba ne ya pembe. Ndeko, bonjour, zwa micro. Ouais, bonjour. Ouais, boni? Ouais, ça va bien. Malembe awa mpona bandeko baolanda yo, okopesa kombo? Kombo eza nani? Ouais, nga komona nga ndeko Jordan Funda, na vrai warrior na Njili. Vrai warrior na Njili. Mais pena nazwa papa. Na posa polo mo ya pembe, ah biso ba warrior donc toi, bonjour monsieur. Te na posa polo ya pembe donc. Ça simbelo micro. Lelo journée na obi, lelo ya journée na bango. Lelo journée na bango. Donc depuis oyaki awa, otekateka bapola pembe? Naoteka, naoteka. Donc nde toyokake babilamba pembe ezotekama makasi, eza makambo ya solo? Oh, etekama ko, etekama pena. Donc Fally Ipupa atekisi, atekisi? Aigle ye atekisaka kaka. Aigle pena atekisaka. Soki pena mokolo jour Aigle abeta oka pena, tokoteka. Ata jour abeta ye concert, totekaki, toteka ye pena. Biso ozoloba mambo ya solo ou bien olobaka mpo oza warrior? Naloba pena makambo ya solo, naloba pena makambo ya solo. Fally Ipupa atekisa. Nga na warrior te, nga na gaulois. Yo oza gaulois, mais Fally Ipupa atekisa, donc faut kondima. Oza lukuni ya pwani. Nga kutu na gaulois te, na gladiateur. Nga na koko bagaulois. Biso nde tosimbi jet set. Biso oyo totya mpe babanderole awa. Fr abeta concert ya stade, totya mpe na bâche. C'est moi Dollar Soba oyo boyokaka. Dollar Soba na Njili, ateka bilamba bien. Ngai nalatisaka bato ebele, nalatisaka baartiste. Lokwa oyo short ya Balmain, oyo azwi ya pembe, akokende nango concert. Eza short ya Balmain, acomprendre nouveauté. So okoti na internet, omona Balmain aza na temps. Sisi, yango wana. Short 15 $. Papa, tomoni mpo nire oza na likambo ya koloba. Ngai nazali gérant ya petit. Oh, gérant, mon gérant. Ye kolo makambo de la maison de la Soba. Tozali sikoyo, toza kosepela na Donc Fally Ipupa atekisi? Vraiment, aza na mode, ye aza gaulois, mais amoni asepeli vraiment. Père, père, yo oza warrior to oza gaulois? Bon, nasepeli na Ferre, na Ferre nayebi basango depuis kala. Na Ferre na nani na ye na Fally na bapays étranger, mpo na étranger, donc basalanga bien. Eza Ferre, ezala nani nani, Fally, vraiment basalanga bien. Excuse moi, journaliste, na kati yo maloba te. Omoni makambo ya Ferre na Fally eza lokwa bave na biso ya Ntsone de la Mfinda na piano ya papa chéri. Place baza, napesi bango bambote wana, bagrand baicone. Baferre baolanda bango na baFally baolanda bango. Motu na motu aza na baidéologie na ye, awasala mpona kosepelisa population na ye, comprendre. Biso nde bafanatike nde totiaka mwa bapipi na bamunga. Oyebi kaka na stade ndenge ezalaka, équipe wana na équipe wana, ocomprendre. Ata omoni ajoueur wana, équipe wana azobrille, ocomprendre, ozalaka nga ntie, ocomprendre take équipe na bino epola. Nayebi ke na comprendre déjà ke oza mpe na mambo ebele oloba. Nayebi ke oyo lokwa eza pale, lokwa tomoni déjà adresse. Awa chez Dollar Soba, toza en face ya video. Biso toza bagaulois. Ferre abetaka bandula bien. Ferre grand chanteur, a patrimoine ya rumba Congo, kokosa te. Toluka yo, toluka yo mpe tosola yango vraiment kitoko makasi. En tout cas, totiki bino. Ndeko, ozwi short na yo? Ouais, nga mpe nazwi polo na nga. En tout cas, nga mpe mingi na eza pena te. Nga nazwaka polo na ngai. Donc en tout cas, rendez-vous ka le 27. Ouais, kitoko vraiment. En tout cas, bawarrior baza vraiment motivé, baza mobilisé. Bango focus eza le 27. Nde bababi ke municipal wana kuta eza moke. Fally apona place moko ya monene. Vraiment, municipal wana eza moke. Akoluka vraiment abuka yango par rapport ya grandeur ya artiste. Municipal wana eza vraiment moke. Tokomi na biso na suka émission na biso. Nayebi ke bozalaki ebele wana bobandaki kolanda biso. Ka nde nasengaka na bino bao bazwi libako ata biso mokolo ya liboso, bozangisa te kosabone, kokommente, kolike, bopartage vraiment chaîne oyo, bopesa biso makasi esala en sorte ke tosalaka badescente ya boye à tout moment. Événement moko oyo ezala à tout moment, besoin moko oyo ozala, toza, toza limité te, tozalaka bafani ya, toza kaka pour Fally te, toza kaka pour bawarrior te, toza mpe pour bagaulois. Soki bobengi biso, tokokita, tokoya. Mais biso tolingaka considération, tolingaka bato baconsidéraka biso partout. Ezalaka bongo, motu oyo azoconsidere yo, ye wana okoconsidere, mpo azoconsidere yo te, obanda okipa makambo na ye te. Donc bawarrior, à tout moment bomonaka tokiti descente ya bawarrior, eza mpo bawarrior babengaka biso. Tosali boya bawarrior, bawarrior babengaka biso. Bagaulois, numéro eza affiché na se wana, bobenga biso, bocontacte biso. Bowana mposa toyamba, toyamba structure na bino moko boye, boza na mposa tolobela événement moko boye, boza na mposa ya nyonso bokozala nango, tant que boza bacongolais, tant que boza bamoureux ya bonne musique, boza bamoureux ya bonne musique, tosala en sorte ke tokita wana mpo tozwa bino, mpo tobimisa bilili wana, topesa yango mpo bandeko oyo bazalaka mpe na mposa ya kotala évolution ya baartiste na bango, ya bastar na bango, ya bamakambo na bango ndenge ezokendele. On ne peut pas se séparer sans pour autant na remercier bandeko oyo basoutenaka biso. Je dis comme ça un grand merci na Mane na Dallas, cuisinière ya Nzambe mami. En tout cas merci mpona nyonso. Mama Ariane Mulangu, mama sociale, mama Ariane Mulangu, mama sociale, en tout cas mama merci. Nabosani te mon boss Christian Vundilu, mon boss Christian Vundilu, en tout cas bambote na yo, bambote na nga plutôt ekomela yo. Nabosani te mon vieux Yannick Nia, Yannick Nia, Yannick Nia Rombox, Yannick Nia Rombox, en tout cas bambote na nga ekomela yo bisika ozali. Mon vieux Sele Mukuku, bambote na yo. Junior Bafana Bafana, nabosani yo te mon vieux. En tout cas nalela bino ya trop. Exola Kama Kavali, Naomi Manzila Manzishu, boza tellement ebele, bolike, bokommente, bopartage. Nabosani te groupe WhatsApp Impossible n'est pas Warriors ya Brazzaville, groupe WhatsApp Impossible n'est pas Warrior ya Brazzaville, naboni bongo président Rodrigue, bambote na yo. Et pourquoi pas ne pas aussi saluer un groupe WhatsApp Debout, Debout Warrior de Fally Ipupa, Debout Warrior de Fally Ipupa. En tout cas merci pour la soutien na bino oyo boyosala kati na ngai. Nabosani te namoni bongo Gilles Oloma, Gilles Oloma, en tout cas bambote na yo bisika bozolanda biso. Quant à moi, soki Nzambe azongi te, ngai na bino tokutani bongo na numero ya sika. Ciao. Babi ya sika ye nini ye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini makopine, omoni kaka ndosabone na nzoto ya ton George, akaba te, mokenda akotisa ko badisine afuta ko ata chambre te na compte ose distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme, télé-réalité, comédie ya vie de loin, s'abonner massivement na babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totouche kaka na loko wana rouge, ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilme, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Dobiki mosapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou nous, tu voyages comment, tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.